bango mutalobi na biso mondela ali motoko la biso ali bote ba lobete penge pokoyaka mayele na bino ekoli ya pema mondela mayela mondela ali bote donc ali mokole se ngato pesa lokume papa simo kimbangu bote simo kimbangu mutala kripto komba oyo walumumba ba eko landa yango ba penga ba eko landa yango yango se ngato pesa susu maboko pa papa simo kimbangu mais ali makamba ya kelega kate toye bande komba simo kimbangu ali bote ko atabo te ferie. Mais ce qui peut être malheureusement, pour nous faire, nous avons Donc, merci beaucoup. Na tikibino na okinde kwa kubabu zilanga susu awa.